Video Kinshasa. Video Kinshasa. Bala dimanche eza match moko ya makasi. Je pense que équipe na biso elakisi po togagnaki ba ba compétition na so ba match na biso mosusu, match moko kaka tobetaki mwa libaku, eza match oyo ya bando bino moko boyebi. Mais eza d'abord likambo ya mabele et deuxièmement, talaka équipe ya Léopard, il faut tosauver honneur wana lokola bapolisaki biso epa na bango. Biso mpe il faut tolakisa bango ke eza likambo ya mabele, toza epa na biso, mais na passion, na fair play, n'est-ce pas? Et donc eza match moko ezali déterminante parce que kopermettre biso tokende na phase finale ya CAN. Nayebi ke mikolo oyo toza na équipe moko ezopesa biso espoir mingi, ezopesa biso esengo ya trop ya koyeba ke bagrand joueur bazota baclub ya minene, il faut badéfendre mpe honneur na bango esika bautaka. Et puis awa kobakisa ke azobeta mpona lokuma mboka, mpona lokuma Congo. Message eza kaka moko: bino Bacongolais, bozala nsima Léopard, équipe na bino. Victoire ya Léopard ekouta na bino, ekouta na biso. Biso tofungola mitema na biso mpo tobeta équipe ya Centrafrique. Soki tobeti Centrafrique, tozala na esengo te, puisque awa esengo etikali kaka moko, équipe nationale ya Léopard na biso. Esengo nde ezali lelo. Mitema mabe nde totika, mitema mabe. Tobanda kokumisa bajoueur na biso kobanda na match ntina suka e tosengi victoire mpe ezala mpo toke mpe Coupe du monde. Yango bakendeke, baleki biso na eloko moko te. Naseka bana Kongo, tozala bomoko, lisanga, bolingo ezala. Match alobi tozala sûr mpo sikoyo tosimba na liboko fimbu mpo Bacentrafricain oleka te avec organisation nyonso esalemi, bien que ezala innovation, match ebetama na pokwa. En tout cas, sécurité eza déjà préparé ainsi que électricité, tout ça. En tout cas, Centrafrique akozwa bafimbu na ye oyo lokwa baninga na ye bazwa déjà. Video Kinshasa. Video Kinshasa.